Na video oyo okoye kola ba etape oyo esengeli kolanda pona kobanda ba réunion na kati ya groupe ya kobomba mbongo. Role ya présidente ekozala ko enregistrer ba présence ya ba membres. Batu oyo bazali ko aider ba ko rappeler groupe sur ba amende ya ba membres oyo bazangaki ba réunion oyo euti koleka. Ba ko rappeler pe ba amende ya ba membres oyo bazangaki ko futa ba mbongo oyo ba defaki. Ba membre ba ko recite ba règle oyo esengeli ba se rappeler na yango na ba réunion nyonso. Sikoyo tolobela nanu ba décision ya motuya oyo esengeli groupe d'épargne ezwa pona kondimela motu nyongo. Règlement ya liboso ezali que membre esengeli adefa nyongo kaka une fois. Bo se rappeler soki membre asi asenga deja nyongo, azali ko senga nyongo ya mibale. Motu okoki ko senga nyongo mbala mibale te. Okoki kaka kozwa nyongo mbala moko. Règle ya mibale, ezali que durée ya paiement ya nyongo ekoki koleka une année te, tope 12 mois te. Groupe esengeli est répété que 1 mois ezali équivalent ya 4 semaines. Groupe esengeli elobela sur nyongo oyo membre alingi azwa. Soki mutu oyo azali ko senga nyongo azali na nyongo te na compte, étape oyo ekolanda ezali ko discuter sur ba condition ya nyongo oyo esengami. Eloko ya liboso ya kolobela ezali durée ya nyongo yango. Groupe eko décidé sur ba option mibale ya nyongo yango. Elingi koloba durée ya nyongo oyo esengeli ndimama na groupe pe na mutu oyo azali ko senga nyongo. Groupe eko voté sur ba période oyo eko pesama po na durée ya nyongo. Durée oyo eko zala na ba vote ebele, yango nde bako retenir po na nyongo. Sima, groupe eko décidé sur intérêt ya mbongo na nyongo oyo mutu oyo azali ko senga nyongo esengeli ya futa chaque mois. Groupe eko voté sikoyo pona kondima nyongo yango. Sima, mutu oyo azali ko senga nyongo akondima tope koboya nyongo yango sur base ya ba condition ya kozongisa mbongo oyo ba déficier. Nyongo eko pesa makaka soki majorité ya ba membre ba voté oui pona nyongo. Pe soki mutu oyo azali ko defa andimi ba condition. Sima nde ba ko pesa ye nyongo. Intérêt ya nyongo esengeli futama chaque mois. Pe montant original oyo mutu a défi esengeli efutama na suka ya durée ya nyongo. Simande ba activité normale ya réunion esengeli eleka ndenge oyo. Ba membre ba kofuta ba amende pe paiement oyo bazangaki kofuta. Batu oyo bazali ko aider esengeli ba se rappeler na cotisation oyo efutama kite pe ba amende combien esengeli efutama. Trésorière ako konté mbongo pe ako loba montant yango. Ba membre ba kofuta na sima montant oyo bazali na yango besoin pona ko contribuer na ba épargne na bango. Trésorière ako konté montant na caisse to coffre fort lisusu sima ya ba membre ko cotisé pe ako annoncé montant yango. Sima présidente ako silisa séance.